Mbote na bandeko nyonso baza branche na site na biso ya www.cleboa.com. Lelo tozali kocontinue série na biso ya Yekola Kikongo na Papi Gene, ngai de la nation. Donc lelo tokoyekola na bino ndenge nini bakontaka na Kikongo. Mbote Papi Gene. Mbote ndeko de la nation. Bon, lelo tokoyekola kotanga to kokonte, mokomi kotanga na Kikongo. Mais na mpona tozala makambo ebele ta kosala mbala moko, tokoyekola nde bakontaka de 1 à 10. Papi Gene akoyede biso na kotanga de 1 à 10. Bon, eloko ya liboso tolingi toyeba, moko na Kikongo eza nini, ndeko Papi Gene? Moko, donc lokola 1 en français, donc moko na Kikongo ezali mosi. Donc moko na Kikongo eza mosi. Ok, sikoyo tolingi toyeba na Kikongo mibale eza nini? Mibale ezali zole. Mibale na Kikongo ezali zole. Zole, zole. Zole. Ok, ebongo na Kikongo misato eza nini? Misato ezali tatu. Misato na Donc ekendaka neti kaka mwa lingala mpe yango misato, donc tatu. Tatu na Swahili mpe na si eza tatu. Ebongo 4 na Kikongo eza nini? 4, donc minei na lingala, na Kikongo ezali iya. Eza iya na Kikongo. Ebongo sikoyo, ebongo 5 na Kikongo eza nini? Ok, 5 na Kikongo ezali tano. 5 na Kikongo ezali tano. Ebongo 6 na Kikongo eza nini? 6 na Kikongo, donc na lingala nde tolobaka motoba, donc na Kikongo ezali sambanu. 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 Donc ezali motoba to 6 na Kikongo. Ebongo 7 na Kikongo eza nini? 7 na Kikongo ezali sambwadi. 7 na Kikongo ezali sambwadi. Ok, kitoko. Ebongo 8 na Kikongo eza nini? 8 na Kikongo babengaka yango nana ou na, voilà, donc nanu, parce que omoni Kikongo eza mo ebele, misu babengaka nana, misu babengaka nanu. Ok, kitoko. Nanu. Donc 8 na Kikongo eza nanu. C'est bon. Nanu. Ebongo 9 na Kikongo eza nini? 9 na Kikongo ezali uvwa. Donc 9 na Kikongo eza uvwa. Bon, mpona kosukisa, 10 na Kikongo eza nini? 10 na Kikongo ezali kumi. 10 na Kikongo ezali kumi. Ok, merci mingi ndeko Papi Gene. Mbala nsima tokoyekola ndenge ya kokonte de 11 à 20. Donc wana ekozala na leçon mosusu mpo tozala na makambo ebele ya koyekola mbala moko te, ezala mpasi mingi te. Donc awa tokosukisa leçon na biso ya lelo. Bon, Papi Gene, merci mpona kosalisa biso ya kokonte ou bien ya kotanga nde kolobaka de mosi a kumi. Matondo mingi ndeko Papi Gene. Ouais, matondo na nge ndeko de la nation. Balobi ba rester toujours branché na Clé Boa parce que le meilleur est à venir toujours nde tolobaka.